Mbote, nalobi bowuti wapi et puis nini ememeli bino na mboka eh, Luanda? Nakoma tata mwa mpe molimo santu. Biso tozala na biso na Belgique, na mboka ya Belgique. Toyaki délégation awa na ntina ya invitation ya papa na biso, papa Diangenda, na centenaire na ye. Yango nde ememaki biso na mboka oyo tosepelaka na bapapa na biso elongo. Nde toyaki awa na ntina ya wana, nde toyaki awa vraiment tosepeli, toza na esengo mingi. Fête na biso eleki bien mpe esili nano te, toza kaka na continuité na yango ti na dimanche. Yango wana toza awa na mboka Luanda oyo na résidence ya papa na biso. Nde tozali kozela mokolo na dimanche nde tokosala makambo oyo etikali ndenge bapapa balingi. Nayebi yo ozalaka songisongi, me nazokoka lisusu koloba te. Ntango onyati na kati ya lopango, ntango bokiti, comment tu t'es senti? Ah non, non. Ezalaki ndenge ntango okomi kaka? En tout cas ntango tokomi tonyati makolo awa, tomonaki ke bapapa na biso baza banzambe, toza na banzambe na pembeni na biso mpe na katikati na biso. Ndenge bapapa balobaki na biso, balobi bokende, bokende tosepelisa ndenge topreparaki yango na nzoto, tozalaki na mabondeli na milimo, vraiment toye na esengo. Ntango tonyati, tomoni ke bandeko na biso oyo bazali awa na kati ya mboka Luanda basali mpenza misala na bango. Donc bandeko bamipesaki corps et âme. Donc basali misala, toyei kokuta bandeko oyo toyebaki bazalaki minene, bango nyonso bakondi te, basali misala, base sacrifia. Ti lelo baza ko se sacrifier mpona kosala misala oyo. Bazali kotika bandako, bamisusu bazali kolala awa, donc bazongaka na tongo, bamisusu bakoya batike misala na tongo, bakoya na pokwa balali, bazong. Donc bandeko ba se sacrifier, basali eloko moko ya kitoko, toza kokoka meme kodetermine te eza nini. Par rapport na esika bosambelaka na awa ndenge omoni lomoto, nyata na yo defile ndenge olingi te. Awa nyata na yo ndenge tomonaka yango na ba vision, na ba télévision, donc tomoni yango, tonyati yango sikoyo nde tozali kondima, tondimi, toyebi te soki tokokozonga mokolo yango, tokanisi tokolela mpo tozonga, mpo bayebisi biso ifo tozonga, mais non, bonzambe ezali awa, donc kimia ezali awa, donc bandeko bazosala sacrifice ya bonzambe oyo biso tozozanga kosala kuna na bamboka poto. Donc bandeko bazolia te, bazomela te, donc mpo basala mosala ya nzambe mpona kosepelisa tata nzambe Nkolo Yesu Papa Elimo Santu. Donc bandeko, totika bandeko te, totiaka bango na mabondeli mpo bazala na makasi ya kosala oyo biso tokoki koya kosala te, bango bazokoka kosala. Donc totia bango maboko, ekozala esengo mingi. Kombo nani, boza na chorale nini? Nga aza na mama ya chorale dirigeante, ma Charlie, bato nyonso bayebi nga na ma Charlie na chorale ya Bukama na kati ya mboka ya Congo Kinshasa. Sikoyo naza na mboka ya Belgique na chorale des dirigeants ya Nivelles. Donc bandeko nyonso oyo batikalaki bakoki koya te, toyebi ke bango basanganaki na mboka ya Paris nde bakendaki kodefile kuna. Vraiment biso toza na nkembo na ntango topemi mpo fete ezalaki lobi, molulu tozalaki nango ezalaki tellement makasi monene, yango wana toye awa. Donc toye kopema moke, tokozonga lisusu kaka na pokwa mpona kosala lisusu kaka misala oyo etikali. Vraiment tosepeli. La vérité ekotikala bele la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tozali kokende, qui vivra verra.